Shalom bien-aimés dans le Seigneur, moi c'est votre humble serviteur, l'esclave de Jésus-Christ, Samuel Fouti. Na pa moli nzambe po na ngolo asali biso mokola lelo. Moli mosantu atindi nga na yebisa ndeko moko que ne fabrique pas ton propre Isaac. Parce que nzambe basungaka ete. Ozomona na Bible, tangu nzambe asepeli a travaillé atambola na Abraham na Genèse chapitre 12. Après avoir koyebisa ye Abraham abima na libota tata na ye et akende na mboka oyo nzambe azomema ye. Et comme na moment moko Abraham atalisi inquiétude na ye par rapport ya mwana po Sarah azalaki stérile na botaki te. Et tango Abraham atuni nzambe motuna na Genèse chapitre 15, après avoir na Genèse 14 Abraham kobima vainqueur ya bitumba oyo akendaki ko libérer neve na ye ninga zalaki emprisonné. Et na chapitre 15 nzambe azoyebisa Abraham alobi je suis ton bouclier et ta récompense sera très grande. Mais Abraham atalisi nzambe inquiétude na ye po azalaki na souci ayeba nani akozala héritier na ye. Et Abraham ayebisi nzambe alobi ozotinda ngai mais récompense na ngai kozala nini po opesi nga mwana te, nazokende naza na mwana te. Est-ce que mwana oyo abotami na ndako na nga oyo azala lokola mwana ya serviteur na nga nde akozala héritier? Et nzambe ayebisi Abraham na Genèse 15 verset 4 alobi non, ekozala ye te, ekozala Eliezer de Damas te, mais ekozala mwana oyo akobima na ba entrailles na yo. Bien aimé, esika problème ya Abraham ebandeli nde yango wana. Nzambe asali Abraham promesse ke ekozala na mwana moko akobima na mukongo na yo. Mais entre la promesse, entre la prophétie et l'accomplissement, eza na espace moko na katikati wana oyo tobengaka période d'attente ya accomplissement ya prophétie to ya promesse. Et pendant période wana nde bana nzambe ebele basedaka na tentation, nde bato ebele bakretien mingi batomba na espace wana po barate même accomplissement ya bapromesse ya nzambe. Et Abraham ntango azozela mais akomi na moment moko mwasi na ye Sarah a proposé idée moko bango basunga nzambe, bango ba créer Isaac na bango. Lokola Isaac o nzamba prometaki azoya kaka te, Abraham akomi déjà na âge moko avancé ya 86 ans. Et Sarah ebisa Abraham alobi kende pas servante na nga Agar botana ye mwana. Et po na nga na milobelaka Abraham en tant que humain amilobeli peut-être alobi non na nzamba alobi na nga mwana kobima na mukongo na nga. Et soki na boti pe na Agar mwana wana auta pe na mukongo na nga. Et Abraham a accepté proposition wana ete bango basunga nzambe ba créer Isaac na bango. Mais Isaac o nzamba prometaki bango mwana nzamba prometaki yende falaza la héritier. Et tango Abraham aboti na Agar et ange ya nzambe ayebisi Agar alobi mwana wana arobenga ma Ismaël. Et bien aimé yoka ba parole yoka révélation o nzambe na nzela ange azoloba po na Ismaël. Nazoyebisa ndeko moko mukola lelo soki obokozela ta ya nzambe po yo simba Isaac yeba ke loko nyonso bakomona o nango na n'importe quel domaine na vie na yo okozala na Isaac te mais okozala na Ismaël. Et Ismaël aza mwana ba problème, Ismaël aza libala ba complication, Ismaël aza relation ya ba problème. Bible ezoloba po na Ismaël. Je lis la parole de Dieu dans Genèse 16 verset 12. La Bible dit il sera comme un âne sauvage, sa main sera contre tous et la main de tous sera contre lui. Et il habitera en face de tous ses frères. Donc, Nzambe, Nanzela ya ange ayebisi déjà Agar que Ismaël a rozala mwana ya bitumba. Pour ceux qui loboko ne rozala likola batu, ya batu pe rozala epa na ye, parce que ezotalisaka rozala mwana moko sauvage, a rozala mutu moko ya bitumba, a rozala mwana moko ya ba problème. Et tango Abraham aboti Ismaël, et Ismaël tango banyokola na ndaku ya Abraham, et comme na moment moko nzamba sepeli a visité vie ya Sarah. Mais nazoe bisabiso loro moko. La Bible dit Dieu fait toutes choses bonnes mais à son temps, parce que nzambe aza na volonté na ye et aza na tango ya bongisaka po nyonso ya la karabiso ekokisama na ba vie na biso. Et ce qui osa la période ya attente ya accomplissement ya prophétie to ya promesse à nzambe na repesa au conseil ona ta attitude ya Abakouk ne Abakouk alobi si la prophétie tarde attend là. Et Abraham amonika ke mwana botami bapesi kombo Ismaël
mais ayeba kite ba problème nini ekokomela ye na sima ya Ismaël. Parce que soki ozwi Ismaël na ndaku na yo kimia ekozala te. Soko koti libala na ndaku ya Ismaël, yeba ke pongia malamu ekozala te. Soki mobali to mwasi obalani na ye aza Ismaël, yeba ke libala wana ekozala libala ba problème. Et na osala moi fongola moi parenthèse moké na expliquer biso na exemple ni na ko faire comprendre biso qu'est-ce qui est Ismaël. Bien aimé, Ismaël eza libala nyonso o mwana mwasi abokozela ta ya Nzambe po mobali ya malamu ya a honorer ye e baba na kosala vie ensemble. Ismaël aza libala nyonso o mwana mwasi amoni age pusani e ake komi kotisa ye moko na libala ya niongo babali ete. Ismaël eza libala nyonso oyo famille etali mwana na bango babit non mwana oyo age pusani to lukata mwana ya famille moko boye bakipe misala maba famille wana te baluki bayeba état d'âme ya mobali wana te e basangisi bango bongo. Bien aimé, Ismaël eza nani? Ismaël ezali mukanda nyonso o mutu azwi na poto na volonté ya Nzambe te. Mutu amoni ke ta ya kozwa mukanda ya nzela Nzambe ezowumela e mutu akreye banzela na ye abimi na mibali na ba homme marié azwa zemi po azwa mukanda a utiliser kombo ya mobali moko ya misala mabe po bapesa mwana kombo ya papa wana po na sima mwana yazwa mukanda. Mukanda wana eza Isaki te beza Ismaël. Yango zomona malgo zwa mukanda na poto mais esengo na vie na yo eza te. Yango zomona malgo kota libala na intérêt mukanda mais na vie na yo esengo libala eza te. Parce que esika nyonso Ismaël azali kimia ekozala te. Na ndaku nyonso Ismaël azali esengo ekozala te. Parce que Ismaël aza mwana ba problème. Ismaël aza lipamboli oyo uti pa Nzambe te. Ismaël aza volonté parfaite Nzambe te, mais aza volonté permissive Nzambe. Bien aimé, Ismaël aza nani? Ismaël eza muto aza na santé malamu te, santé zotungisa ye. Ola mi pesa na vie de prière. Ola luka basali ya Nzambe basunge na prière. Po Nzamba kangola ye. Mais mutu aluki banzela na ye mususu. Mutu ake banzela banda kwa nganga. Mutu a utilisé ba pratique moko ya sorcellerie. Mutu ake bakate banzolo ko makila na etanga. Parce que mutu amikotisi na ignorance aboko la guérison e uta panzambe. Et guérison nyonso ozwi na nzela bato misala mabe. Parce que nganga ko bikisa yo te. Soki nganga atie kimia na santé na yo, yeba ke na vie na yo alongoli eloko musu na vie na yo. Bien aimé, Ismaël ezanani. Eza mwana mwasi oyo aboko patiente ta Nzambe koka po Nzamba pambola ye. Abano bimana ba homme marié. Abano bimana mibali o baza na 3 fois âge na ye. Abano bimana mibala bakoko po azwa mbongo, po a voyager, po ye a s'organiser na vie. Mais bien aimé dans le Seigneur, même Abraham, tangu ya komina Ismaël, et nanako Abraham kimi ezalaki te. Juste tangu Isaac abotami, et Sarah moni mwana Agar nenga banako seka. Et Sarah sepelite. Sarah yebisi Abraham alobi na Genèse 21, alobi bengana mwana o na mama na ye. Bien aimé. Parce que Ismaël aza mwana oyo akofande sika morote. Soki oza na Ismaël, kanga mutema supporter pour reperdre ye. Parce que Ismaël vit na ye, il faut ezala instable. Ismaël vit na ye, il faut ezala musika ya batu nyonso. Yango tangu Sarah sengi Abraham, abengana Agar na mwana na ye, et esali Abraham mutema passe. Parce que azotala ke Ismaël azape mwana uti na mukongo na ye. Mais tellement Ismaël azalaki mwana yaki na volonté Nzambe te, et Nzamba ebisi Abraham alobi permettre sala o Sarah zo senga yo bengana tika mwana wana na mama na yeba kende. Parce que postérité na yo ekouta pa Isaac po yenda za héritier na yo la baso de blash. Nazo pesa ndeko moko conseil na pokwa lelo. Soki omoni lipamboli ya Nzambe ezokokisa mate na vie na yo. C'est mieux okota prière, oluka basali ya Nzambe. Oluka oyeba volonté ya Nzambe, oyeba pensée ya Nzambe. Peut-être eza vie na yo moko, ne eza obstacle ya accomplissement ba promesse ya Nzambe na vie na yo. Mais quand tu n'as pas la révélation, okanisa Nzambe ni mtazo umela po pambola yo. Et diable ako proposer yo banzela malamu te, et tant yo okota na banzela wana,
Donc au monde a vie na yo baby sous davantage parce que Ismaël à cause de la paix Moussala aussi na voie normalité mais Moussala ok par rapport il y a intérêt moko Moussala moko ok parce que vous en avez pensé que non na oyiba na kati Ismaël aza eloko nyonso yo ezo meme sengote mais ezo meme passe na motema mutu Abraham malgré motema nezala ki blessé mais a accepté que tout sa volonté de Nzambe ko libérer Ismaël na mama na ye ba ke depo Isaac akola na kimia yango zomona même na ndaku ya Abraham tant Ismaël abotami basalela ki ata fetite kokola ya Ismaël basalela fetite mais tant Isaac abandi okola tant mine bandi bima Isaac et Abraham na Sarah ba préféré basala fête pour na Isaac parce que Isaac aza mwana esengo naissance ya Isaac et même qui koseka na vie ya Sarah parce que Sarah malgré ye muto a proposé ki Abraham azwa Agar mais Agar a changé là qui Sarah face a changé là qui elongi a koma ki ko mortifier ye parce que mutu azaka ka mutu na sambeli Nzambe po na vie na yo molimo santo asunga yo ozala na patience ya kozela accomplissement ya temps ya Nzambe na leleli Nzambe lokwa mosali na ye molimo santo alongola na nzela vi na yo ba proposition nyonso ya monde à ténèbres mibali nyonso ya monde à ténèbres basi nyonso ya monde à ténèbres o bako convaincre yo o mona ke non na zo chemin oyo po vi na ngai bonga na facilité mais prière na ngai zali Zamba sunga yo molimo santo sunga yo ozana mutema ya ko patienter molimo soso au monde à ténèbres takati na yo ya koluka toujours kozwa nyonso na rapidité bien aimé Dieu fait toutes choses bonnes mais à son temps et ça la ranga passé au moment où muto alekisi plus de 30 ans na via lisumu muto alekisi plus de 40 ans na ekobo mwana mwasi alekisi plus de 20 ans na vie ya mabe mais tangu ya bongoli mutema azosenga Nzamba pambole na inane azosenga Nzamba balise dans 6 mois bien aimé dans le Seigneur basakanaka na Nzambe te eloko ezobomisa ba chrétien lelo eloko esali ke bana basi ebele bakota mabala me babala na ba Ismaël eza marque ya patience eloko pe sali lelo ke mibali ebele ba se retrouver na basi ya bandoki bakuta na basi baza ya destiné na bango te eza marque ya patience mais soki oza na ba promesse ya Nzambe soki Nzambe lobelo na nzela basali na ye lata patience senga molimo santo apeso mutema ya kopatienter ti yo zela ta ya Nzambe po yo simba Isaac ya vie na yo parce que soki yo zeli ta ya Nzambe te soki yo ke na nzela ya Ismaël yeba ke Ismaël amemaka retard po tango Ismaël abotami Abraham azalaki na 86 ans et tango Abraham aboti Isaac Abraham akomaki déjà na 1 siècle parce que 14 ans ya retard et ça dit que Abraham a perdu 14 ans pour naye asimba Isaac Zamba lola pambola yo ne fabrique pas ton propre Isaac mais zelata Nzambe pour yo simba Isaac o Nzambe abongisela yo dans tous les domaines de ta vie que Dieu vous bénisse ciao merci